La baronne a poste photo Henrietta avandi. La baronne na ba live alakisi ba partie litoyi Henrietta loboko. Mais ba zozo bazoloba te ba na sujet mosusu. Likambo nini? Kara.com to eloko nini? Bandeko, nani azelaki Henrietta abima na foto bongo apesi mokongo mpe avandi? Litoyi na ye totali boucle d'oreille, grumette mais ba zozo bavandi baza na sujet mosusu. Likambo nini? Mpo na nini? Pourquoi? Et pour que Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, bandeko, bazozo bavandi nie te. Misusu bazoloba, misusu bazobwaka ba pic, mais mpo na bavanda modèle tozozela, bavandi nie te, bazosolola en dehors ya camera, en dehors ya ba emissions. Mais bokanisa te bakoya te, bakoya ata parmi bango misusu bakomosambela. En tout cas tokozonga lisusu nsima te, tokoloba lisusu te, tomeka kaka boye tokokoka waya waya. Pourquoi? Parce que bango bonheur ya la baronne eza problème mpona bango, bonheur ya famille ya la baronne eya problème mpona bango. Alors ntango bonheur ekoya mpona la baronne, to bamoni bonheur mosusu ezoya, bakobima, bakozongela na makambo oyo tozomona bazosote. Bon, na internet en prive bazosote te, en prive bazoloba na bandeko na bango, na bacamarade, bazodebattre mpo na foto ya Henrietta, eloko ya litoyi grumette. Donc soki balobi baya kaka mikolo oyo, bakoya na maloba ebele, mpo ntango bazodiskute en prive na bato batalaka internet, batelespectateur na bato mpe babengaka to na bacamarade na bango na bafamille na bango, bazobakisama basujet. Bandeko, nayebisa bino boye, neti ngai nalobaka awa, nazoloba mpo na la baronne, non? Alors en dehors bato babengaka nga mpo na kosolola kaka makambo ya la baronne, to babengi nga mpo na kosolola makambo ya zozo. Donc basololaka na nga, akokozwa mpe 30 minutes, 1 heure du temps, 2 heures du temps, elakisi matière mpo masolo oyo tosololi nakokosalela yango émission, nabongisi yango. Sikoyo bazozo ndenge bazotala Henrietta, bazotala ye na boucle d'oreille, batali ye avandi na elamba ya rouge. Batali avandi na mwa nini, bazolinga bayeba akonguluma na mwa nini, bazolinga bayeba akotambola na mwa nini. Donc bakalikilaka, bazosolola yango. Donc kala te bazoya. Pourquoi kala te? Parce que Henrietta akosala une année. Eza bonheur. Bango fo baya ba perturbe yango. Perturbe, oui, perturbe te. Swahili elanga mingi. Kala te nakoloba perturbada. Donc na mesani na Goma mingi yango nalobaka Swahili. Alors perturbe baya kokotisa mobulu, naloba ngo na lingala, a ah, lingala te, lingala ya langi oyo ya mapamboli, koloba langi ya boye na elengi nyonso. Bo bandeko baya kotya mobulu, bakoya avant une année ya la baronne ya Henrietta Kekuli de Jésus Christ. Mbala moko mariage civil na mariage civique, bon, mariage kaka oyo alaka kuna civil ou bien civique na religieux ya la baronne Karine Mokonzi, bazobale lisusu na maréchal Eka Evi Kikuli. Alors bakoya yeba bango ti lelo bazali na collision na ba site oyo eza neti likolo nango makambo ba page wana tout efingaka la baronne epema te, epema te, ekotikalaka mpe kopema te, mpo ba page oyo bomonaka wana epemaka te. Ezali Miriam Mokonzi, ezali moto mosusu azalaka na Londres, ezali mokolomania mpe ana oyo ya ye. Bawana bapemaka te na kokoma mpo na la baronne. Alors baza na collision na bazozo, ata misusu basololaka na bazozo, ata basololaka te, mais bazozo tout bango tout bayebi, bango tout baza prepare kolongola moko te, kokabola te. O o bazozo oyo bango bakipaka kaka Chantal Ibola par exemple, ba Manuela Kitoko par exemple, ba Josani Mondele, non, bango tout bazotala kaka la baronne na Henrietta, bazolanda bafoto oyo ezoleka ya Henrietta, babombi yango mpe bakati mpe bemission wana baza nango kosolola, bazosolola ekomi bango ntina gorge ezozanga basanza. Yango wana tokanisa te kara.com ezofonctionne eloko moko te. Tokanisa te ke a ah, bakei no na mpiaka oyo bazosala, mais rien du tout. Bakoya ata kutu basali mpiaka te, bakoya, bakoya sur et certain, tokomona bango kala te. Botuna nga te ka kala te, kaka na printemps oyo, printemps oyo ekozala te o printemps arabe, o printemps Europe, mais ekozala printemps Henrietta Kikuli, bakoya printemps maréchal Evi Kikuli, bakoya printemps Karine Mokonzi la baronne, mama Charlotte Koko Sambo, bakoya na nouvelle star mama Henriette, mama ya Henriette, ya koko ya Henrietta, bakoya. Bandeko, nga papa Robo nasala nini? Na prevenir bino bozala près tout le temps, po alaka mayele bake te, bazali chaque jour baza wana. Mokili yango ezali mpenza elengi, tozotalela, tozozimele. Tozotalela banani bazozo, tozozimele bango. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tata ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tata ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tata ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.